Voilà, très chers amis internautes, bonjour partout. Vous avez eu l'occasion, hein, de nous suivre sur EHP Média à travers cette émission Micro Libre que moi, Jemima Ibele Giga de la presse congolaise, la femme riche. J'ai le plaisir de vous la présenter. Déjà, vous remarquez déjà que je suis avec mon invité. Elle s'appelle Merveille Yamado. Donc, Miss Babé, tout bien bon parce que abina na niveau moko na danse ya Mado wana to bapesa mba moko koma Merveille Yamado. Donc toza na ye, tokobeta masolo ebele mpona album Cursus et puis kolobela mpe parcours na ye, kolobela makambo na ye nyonso oyo toza nango, totuna ye baquestion eza ya biso, baréponse ezalaka ya Merveille ye moko. Avant na recevoir ye, napesi mbote na Dede Miongo, mwana mobali oyo ya mandefu ebele, azobenda ngai image, et puis à notre maman, maman GH, la maman des cœurs, merci maman. Et puis je n'oublie pas aussi mon boss Edo Amani Production et puis Seda Masaya, original garçon capable, je te salue. JB Kumaluta, un pétrolier de Dallas. Sans plus tarder, je veux déjà donner la parole à mon invité, Merveille Boniaya. Oui, ça va, par la grâce de Dieu, ça va. Oui, Merveille, ça va. Toi, ça, l'émission, la voiture, ça va, Merveille. Oui, ça va. Non, bi ça va. Tout le monde ça va. C'est que ça va. Tu n'as qu'à ta ça va. Ouais, ça va. Voilà, Merveille, tu as sur parcours parce que nous avons une bonne émission, mais tu as parcours, non, tu as que non, et pas ya maestro Fabro. Merveille. Bah, succès belé. Bana to bana musala oyo to mona ba monsieur belé ba sa point de presse. Jamais to mona un leader avandi, un mutu musu avandi na katikati to mona sikoyo danseuse. Ce qu'on a vu ba tekuna na na na, na orchestre na bino koma na à part ki danseuse ala na. Nakoma te daa basero yambanga seke oyeba nde te ke moto oyambi. Nazala chef ten. Ya ba danseuse, non? Na chef ten ya ba danseuse tout. Même pas ya orchestre na biso, même ya ba orchestre na na chef ten na bango tout. Oh. Deux chef ten. Chef ten ya ba danseuse ya ya danseuse na bino te mais ya orchestre nyonso tout ya Congo. Na chef ten ya ba danseuse tout ya Congo. Na chef ten na bango et c'est normal. Yango na batio na point de poste liboso wana. En fait, kotianga na mesa na vandaki na vandaki na PDG Leni Bidens na pese bambote, na vandaki na mama Mami Lela na pese bambote, na vandaki na producteur na biso maestro Fabricas papa pas grande mutu na lume mon boss na pese bambote, na vandaki na chef d'orchestre na biso Yama ya machine Fantesco Dios, na vandaki na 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 vandaki susu na 10 à match. Chanteur wa yebani 10 à match acoustique tovandaki na mesa wana, tovandaki na bato ebele na ba Gaël ya ya Frisel bazalaki wana na vandanga moko te. Et comme naza chef, comme na biso ke naza chef, yango na vandaki place ba chef bazalaki po eza pe ke na vandaki po na lobela album na biso. Eza album na biso Cursus nde bimi. Na minute wana maestro azalaki producteur. Oui. Comprendre ya ko loba makambo groupe na biso te. Na minute ya biso to lobela nde ndeti nde na vandaki na présenter ba danseuse tout. Voilà. Tant na vandaki wana eza te ke eh. Siko balobi Merveille Mado toyebi ko za danseuse oza chef ten mais yo na Fabro on dirait babi mwa bolingo mo ekoti na kati. Ya makasi. Merveille te bolingo moi c'est un mobile Merveille. Koseka mosusu eza moto aseka na esengo te. Moni ba question so ya minga vraiment tunanga ba question musique. Eh so ya minga na ndinga vrai na ndinga ta normal. Po boko loba no wana po moni ke da vie privée moi loba eza te. Eh non vie privée normalement eh non vie privée en plus mutu to lobela to lobela moi na 12 ans te 13 ans te to lobela mutu aza marié. Ben, ana ba mibale, ana marié, na pesi maman na biso Terry Aline, mère à Palin, maman na Jay-Z et Brian, kala te tozane na kin ba bon séjour na kin déjà d'avance et pour maman na biso yamba biso bien, surtout kin ndako azala na vraiment na biso bien. Na pesi ba mbote, na pesi so na profiter na senga so merci na maestro Fabricas papa c'est pas grande mutu na l'homme à lampe dans même temps papa nanga. En même temps producteur nanga, en même temps conseiller nanga, en même temps nyonso, merci vraiment papa. Ce qu'on album na cursus yo pote nzembo. Na tie ba nzembo. Combien? Na koti, eh, na koti ata ba 21 te boye. 21 nde nini album yango mo ezo contenir combien de titres oyo otia 21? Yango mo ezo contenir soki 10. En fait, nga na danseuse et na danseuse. So so yebisi nga nde kotie ba danse nini nde na yebisa na danseuse et ba chanteur baza. Ba yembi et Nyonso musique, musique eza na cursus nyonso ya musique na nga. Nalobaka eza eza nyonso banzembo na nga, mpo eza banzembo album na biso. E na osenga mpe na bato oyo baolanda biso, boyoka yango. Eza volume 1 na volume 2. Boyoka yango, boyoka barumba eza, bopesa biso chance, boyoka biso, bofongwana na matoi, boyoka biso. Eza album na biso ya liboso. Maestro apesi biso chance. En plus, nasengi biso merci na Wanted Record nde eproduire biso, na Publicom Studio ya PDG Leni Bidens na Tino Fayette. Merci vraiment mpona kopesa biso confiance ya boye. Tala kaka maison eproduire biso, en même temps ezoproduire Tatiana Cruz, en même temps ezoproduire Boblel Lutete. E na souhaite mpe ba bonne chance. Kala te, nzembo ne ebima, boyoka yango, esala vraiment bien. Sikoyo balobi ke no, Wanted Record wana eza na kaka na 2 ans banda Fabrice abandi, eza na kaka 2 ans te banzembo, mais azomanke Kofi Olomide oyo aza na ba 21 album, azomanke na banzembo kuna. Alingaka, alingaka badanseuse pipile ebele kotana, alingaka alobela neti nani, Kofi Olomide. Alingaka mingi bakoma komona na loketo, alingaka surtout kotala pele batiango pipile ebele. Mais sikoyo alingaka nde badanseuse, mais danseuse moko moto alingaka ete, putain. Danseuse ka moko nde alingaka ete? Ka danseuse moko alingaka ete. Nani yango wana? Nzambe ti, Nzambe ti. Yo Merveille Olomide alingaka te? Na bien, omoni nde nasala émission boye, nga na danseuse tout d'abord, na danseuse, en plus na mwa mwasi. Et danseuse mwa mwasi? Oui, non, naoyebisa yo nde déjà, non, naobi na sens boye, c'est que yo comprendre bafinance, naloba te danseuse ki danseuse ya mosala. Comprendre, mwana mwasi na naza jeune fille, naza en dehors ya danse, naza même temps mama, naza na palin banini na bato e naosala publicité ya motu aya te. En plus, cri wana, so otali zigida, so oyoki zigida, oyoka te maestro atikali otanga nkombo ya motu te. Ndeti alingaka mingi mingi badanseuse, alingaka surtout kota lopele batiango pipile. Ndeti alingaka Merveille, ndeti nayebi alingaka Merveille trop. Ndeti ndenge nga nayebi alingaka Merveille trop, alingaka mingi mingi akoma nkombo na Merveille, alingaka nete, putain. Wana sikoyo oloba nanga alingaka mingi bakomi bon président na patron na? Non, ah, yeah. Putain. Sikoyo nayoki barumeur moko, bainformation moko tozwi biso, tosiko tose fiaka vraiment na barumeur te. Yango namonaki naluko vraiment mpona tuna question, parce que on a dit que Merveille ya Mado, Kofi Olomide oyo azali leader monene ayebani na mboka oyo, akendaki kocontacte Merveille pour ke azwa yo okóma epa na ngambo ya baibrator. Abi ke non, kuna basombeli yo kaka ketch, mais ye osombeli motuka moko ya cher, ya monene, puis aochange yo vie. Nayebi te somaka mango balo oyo toyoki wana eza ya solo mpe eza ya lokuta. Et album na biso ebimi, album na biso ebimi, Kirsis, l'album du groupe. Bosomba yango, bosavoure musique ya bien, bomona bavideo ya bien. Nayebisa bino, rendez-vous na TV, tosala toujours musique. Merveille, but na ye ezala asepelisa bato, e but na ngai ezala mpo bato baluka nga, bato bazala na posa na nga, nde but na ngai. So omoni ke osala musique, maestro ayebisaka ngai eloko moko, ayebisi ngai bi so omoni osala musique, bato baotya oka te, bato baofingo te, bato baoloba no te, c'est que esimba te. Comme ezosimba, c'est que faut bato baluka yo, faut bato babenga yo, il faut kutana makambo ebele, c'est ça. Etone nga te so namoni ta mosusu moto abenga so, ta mosusu toza na bato awa na banord babengaka biso, toza na bato ebele tosololaka na bango. E naosenga kaka ke boyoka. Question nango répondre te, Merveille. E naosola makambo ya light music. Mais question na oloba oui ou non, ezaka deux questions te, non ou bien oui. Bien, nana tante ke ya banda kosala awa boye, moi na mitan naza boye, naboya baémission ya bainternet mpona boye. Nalingaka te ke toyokaki, après tozongisi, après tokangi yango, tokabeti yango wo te. Nga alingaka ke boye boye, tobeti Kirsis, l'album du groupe, ebima déjà le 8 na le 9, toya bongo na Matadi. Bafani na nga tu ya Matadi, nayebi ke daa bozobenga nga telefone, elingi epete baplan. Bozala calme, le 8, le 9 tobeta bongo na Matadi wana, na kermesse wana tozala na bino elongo mpo bomona. Toki chef te na badanseuse nde oyo botikala, otikala na banani oyo bozalaka na bango ensemble bino nyonso? To badanseuse nde botikala, mpo tomonaka nde yo mona mosu ya mwindu boye komona ekimi nga. Non, ntango nayaka, badanseuse oyo nga nakutaka basenge, nga nayaka bazala lisusu te. E natikalanga mo, mais badanseuse baza, badanseuse bayaki, bachancelvie, bambayo, baeliot, bafilo, baza vraiment na ndenge nga fo te quoi. Eh. Yo mo chef te ozokamba, donc ozokonza, donc oza na lokola coach ko, ozocoache. Sikoyo question moko boye, malgré ozokimakima mamo, mais il faut répondre nango. Merveille, moni ngai nayeba te, mo soki oza deja célèbre, oyeba nde na eloko moko boye, ntango bayoki eloko moko mpo na yo, bayopose, bayotela micro, il faut orépondaka, parce que oyo éclairci bato moko bakovanda na komo, baozwela image moko boye, bakopake te image tozwela Merveille, c'est pas elle. So bato mosusu basala yango, mais Merveille asalama mwana te. Omoni, na mboka na biso, surtout biso Bazaïrois, Bacongolaise, ata kutu na bandi ake ngai nde mwana Yesu, Mama Marie. Omoni mwana oyo Mama Marie abotaka, nde bandimelanga te. Comprendre nasiko mpe te na temps baoyo balinganga kaka nde naza boye, bocontinue kaka kolinganga. Baoyo balinganga mpe te, ben. Baloko odémentir na rumeur wana ke baluka o te mpo kote epai Ibrator. Na ye, omoni nde naza na ye makambo ya light music na temps wana te. Comprendre, bato ntangi wana baa bacollègue na nga, nasala na bango mosala, orchestre moko. Comprendre, epa Nzambe oyo akeli biso, maestro oyo asali biso, nde moto asala bango. Tobandi na bango, baza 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 na tokoloba te, baza bato tozalaki na bango orchestre moko, baa bacollègue na nga mosala e tosala mosala e babonne chance kaka na souhaite bango. Oyebi ke déjà nde oza bongo, okomi oza na souzi, donc ça veut dire kuna epa Baibrator, danseuse moko moni Magali, so batelemisi Merveille, batie Magali, moyeka nde oseka boye, Magali oseka bongo, omeka bafasi to osala dobina telinga bi, oh, me mwana mwasi oyo azokobina lokola Merveille, oyokisanga. Oh, olobaki bongo, putain, ouais. Mpela Merveille na bango mpela batemisi bemkomele Magali. Beat na nga ezalaka mpo bato basala bongo. Plus omoni kaka ye nde bana baza ebele na bimisa na mboka oyo, bana baza ebele, bana baza vraiment vraiment ebele, bana baza ebele. To wana bafilo so otali oloba oh Merveille. Beat na nga vraiment eza ke mpo bato balanda likolo ya bien. Comprendre, ntango ozolanda mutu, faut olanda na makambo asalaka. En fait, ya mabe te, maestro kutu aa na basuzi ta bo ngai. Nde bon, nde na niveau no comme d'ailleurs oza mpe basuzi. Na niveau na nga, yo nde sikoyo omona niveau na nga na niveau ya likolo, parce que naye koluka, parce que oyeba so oyeba nte na ngai otilo micro te, yaya. Eh chéri, toyokana na biboye, ngai naza Merveille, eh? Merveille Makengele, comprend? So ozongi bien, oyoka basérie babwakanga na badisque, eh, ta na balifobo babwakanga Merveille abine siko makambo nyonso wana. En plus na abwaki nga maestro papote pai grande, moto abwaki nga. Après tosala mpe mpisi mosala, tobina batengama banini. Lelo mpe tokomi na bana bongo nde toboti bongo ya mabe te, ya bien. Eza kaka lokumu ya mboka na biso soki tosala yango na ndenge ya bien. Nga mpe nalanda bagrand terre, bagrand terre bazalaka liboso ya bien, nazwa ya mabe, nabwakisi na ngai. E soki bapetit terre oyo baoya nsima, to bandeko baoya nsima, to bayayo baoya nsima na biso, babanda musique yango, so balandi lokolo na biso, eza mabe te. Esanga plaisir ya omonaka na mboka na biso toya mpe na badanseuse. E soki lelo vraiment babi ke si nde koko na nga le roi de la forêt aloba, so babi bati bapesela, esa biso plaisir. Voilà, yo mutu oza na ozoyoka album au cursus, parce que toyoki na générique, bachanson mpe nano mpe toyoki yango te mpo ebimeka alobi. Ntango pene mo ozozwa te, ozoyoka yango, omonaka kotelema mpe na baalbum eza précédent oyo batravaillaki nzela mona Baibwato, mpo Baibwato babiki non, bango nde bango mpesi bavocal, bango bapesi bamélodie, makambo tu bango nde basala. Siko babi oyo osouffrir, ça veut dire bayebi ke non, après bango eloko mwa malamu ezala a te. Yo sikoyo ndenge oyoki dama moke, okorassure bafani na bino nini? Yo za e vina pan kan tararara tararara, eza na kati ya cursus wana ya générique te, eh, wana seben séquencière wana ya générique te. Générique ebeta bongo, oyoki bagénérique, oyoki nde ebeta, oyebi nde générique ebeta te. Boni boye, tokolingi na Congo, toyebi ndenge générique ebetaka mpona olakisaka meilleur pianiste babi Neymar Sente. Tala ndenge asali bango, bozongeli biloko ya kala ta niveau. Oyoki yango mpe mwa ndambo. Bozongeli biloko ya kala te. O omoni Neymar wapi? Ye bogar na biso wapi ye? Neymar Sente. Apembe, apembe, yeyo. Neymar omoni eh, ouais, Neymar ye aza pembe mondele na biso et en plus aza bogar, en plus ayebi ayebi kobeta. Omoni ye ayebi vraiment, eza kwa biso, le savoir ne ment pas. Ye vraiment ayebi boulot yango. Omoni ntango totie ye wana, mama ye porurururu porurururu poru bobina senta pamba. Ntango ntango ozobina nyonso, okota kaka na mur, okangama na mur. Ala niveau moto aki obina ntina mi. Omoni so baobeta, so baobeta musique ya bien, bainspiration ya bien eyaka. Omoni ntango naoyoka musique wana, namimona lokola nakomi na paradis, namimona lokola mpo omoni bato mosusu basala musique, ezala to se comprend. Omoni bato mosusu basala musique ta mosusu mpo na sentiment, mpo ta mosusu alingi aluka mibali to aluka basi to afinga bato, aleka na te, afinga bato, bamonaka ayebana kwa akoma kozwa code ya po to koko moko bo apesaka bango lar, boleka na tele, bofinga moto intel banini. Ocomprendre, bato mosusu basala musique mpo na bongo. Mais biso sikoyo, maestro ayebisa biso elo moko: kofinga motu te, respect, mpo on ne sait jamais lelo. Comprendre, okofinga motu te, okomanke mokolo te. So ozongi nsima na nini, na poison na antidote, oyoka yemba eh, na bon, alobaka soki oyebi esika owuti te, ndenge oyebi esika okende. Soki ozofinga place owuti, sikoyo esika okende boni boni na kuna? Mpo place owuti nde place kutu bayebi yo bien, place kutu bazwa ata mosusu ozalaki na kupa kati ya omoi, bakupe mwa boye ebima na bana boye, ezalaki oyo evimba boye, ozalaki nango eh? Basera yango wana, ozalaki na bakupana. So ngunzami kutu boye to ah, litoboshi boye, tombola pantalon. Sikoyo yo bosani kote owuti wana, sikoyo place okende, pite. Sikoyo ntango banda opesa no conseil, bozalaki ensemble, hein? Yoka, yoka wana wana, nga mutu naoloba na o wana wana kutu maestro te, naolakisa ndenge naolakisa ke banzembo ayembaka eza ya mateya, eya danger kutu te ki danger. Ah, ebongo courant ye moko maestro ya mystique ye moko taloba soki yo danger, ebongo courant eza nini? Ocomprendre, mpo na olakisa bino ke nyonso oyo asalaka, vie nyonso tovivaka na mokili oyo, ye ayebi kaka koyembelaka chéri na nga, koko na nga te te, bébé na nga, simbanga soki te. Ye ayembaka en même temps mateya, en même temps conseiller biso, en même temps so otali nzembo ofute nde place omonake peut-être ateya, ateya. Eye merveille, yo mpena elongi no oza elonga basérieuse, mobeti nga elo omona koleka yango te mpo bafai nanga ah, go bebe nde babeti eloko eleka yango boye. Abi kote olobi o chéri koko wana, nini taloba yango déplique, chéri koko ezaka déplique. Non, même pas ni idée kuna te. Yo olobi no kaka. Non, eza exemple. Ah, omoni bino bachronique. Continue na kaka, to continue. Yango maestro, merci papa, umela. Mpona bacoaching, tosenti ke merveille mpena azokola du jour au jour, c'est bon. Natie exemple. Ok, to comprendre yaya. Napesi sous président déplique bambote place azali. Ouais, napesi bambote. E yango moni tosali album na biso Cursus, l'album du groupe. Toye na biso na bandenge na biso, bana mwa bamike, mabumu plat, eh, mabumu bajeune. Omoni, tala, tobengana bampaka nyonso oyo suki ya pembe, tolingi yango te. Awa eza place ya bamineur, bébé mineur, tu vois. Mineur wana lete ekanga wana, faut bamajeur kaka. Te, yo na musique omona esu bilongi ya boye ezala. Te, oyo babena babebe babebe, naomona ko sikoyo idée otiaka ya kokanga nini oyo na kingo bozwaka ndeni. Eza maestro anzambe, maestro de maestro. En plus toza na, en même temps toza na mutu mutu babengani habilleur nabi bien, bino bato baba. Te, olobi na obi oza mayele. Habilleur et toza na habilleur na biso ya groupe oyo maestro atravaille ni aza na poto e ye motu mpe apesaka baidée banini, makambo ebele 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 nde omoni mpe eza boye. Mais pas mal te ke ya ba CG na biso, ba Yves Mbuyulu, ba étudiant Pitio, ba ya Dudu Besa, ba ya Christian Decon, papa S, papa solution, ya apesa solution na likambo eza na solution te, ya apesa solution. Pas mal te ya PDG Leni Bidens, Tino C Fayette, napesi ye bambote place azali, ya bamama Mimi Chikeva Mille Check, mama Lolo Loris la congolaise, baplace oza, balinda Kitata bazalaki mpe wana e ba Ena Kitata, eh, Linda Kitata, Ena Kitata, bango nabengaka bango usine, mpo bango so babi balatisa yo, omona vraiment usine, eh. Ntango yo moko otambolaka, Merveille, omonaki ozalaka mpena prête obunda bitumba ya Fabregas? Kobunda bitumba ndeni? Oleka okipe nde babakandaki non, nini oyo okufisaka mutu, ebongo osekaka boye po ani mino libanda boye mpo na nini? Soki ntango yoyoka yango, omona obundela yo, bosala ndeni? Nakopa makambo olobi te. Te, ntango bandeko na bino baibrator balobaki non, bongo yo bino libanda boye mpona nini oseka kala, bango mo baloba makambo babike non, babwakelaki yango nde patron na bino. Siko to soki oyoki yango, siko oyoka ndeni? Obunda, okima moko, beta esalaka ono ndeni? Oyoka babeta, baofinga patron na oyo afutaka yo, oyo ozokumisela biso ya lelo. Babini naninga nakompa makambo oloba siko. Bango mo nde balobi ke non, oseka boye mpona pamba, mpona nini? Toloba siko na normal, est ce que mino libanda oyo, pourquoi est ce que otutanaki, okweyaka na velo, otala na moni siko na clip na ntango moni lomu be Fabrice asala na suka na boye kirsis, siko bango bafingi ye, baloko mpe lobi na conférence de presse. Babi bafingi maestro, batangi vraiment ke non. Question batunaki ye, question batunaki ye wana, osenti ke na nde baolobela, baoloba na Fabro. Na bien, batangi kombo ke balobi na maestro. Ah, boso moto amifinga ye moko, bino bosala boye ndeni? Oke nango kitoko ya. Nakende yango kitoko te, nazo répondre oyo ndeti de bango place baza, bango bayebi ke bakofinga maestro te. Bango tala, omoni, tosala makambo te mpo tomoni caméra, comprendre? Tomoni caméra, miso ya caméra ekosaka, mais na bakunzu bango vraiment bayebi ke bakofinga maestro te, bakofinge te. Eza lokola ofinga, eza lokola ofinga. Tala, eza nakamwa soki yo olobi na ngai keno babi ke nde balongo, nde bato moko boye balongwe, nde maestro asala so banzembo te, so ayemba te. Bapesaka bango banini? Maestro abanda Diego Musique, yo oyeba bato wana? Ntango maestro ayemba Diego Musique, toloba tobanga Nzambe. Nzembo awera apesaka ye Diego Musique yango wana te tima. Nzela, ntango maestro asala ba Diego Musique, ntango maestro ayemba balinga ekomobetanga mbata na mokongo pa, yo oyeba bato wana? Bazala te. Sikoyo, comment ça fait-il bato moko boye bakobima boye, moto abimisi bango, me baloba ke ntango amour amour ebetaka, yo oyeba bato wana? Ntango amour amour ebimi, yo oyeba bato wana? Maestro moto aye na bango, alobi ke non, na présente bino mfungani yeyo, ebwele yeyo, nye yeyo. Maestro moto aprésente bino bango, comprendre, comprendre? Maestro moto aprésente bino, c'est que ndenge ya présente bino bongo. En plus, tokoloba babêtises mosusu te. Mayele ya moto, omoni, kotanga trop eza te ke yango ezaki sagesse te, comprendre? Motu ndeti nga Merveille, nayebi ke non, e papa otikala papa, comprendre? Na nyonso na osala, au contraire, na olobaki non, papa souhaite nga ata bonne chance, comprendre? Biso na bino na Congo toyebi bato balongwa na bagroupe, bafinga bapère na bango, lelo place ezalaka, omona vraiment ki abeti vraiment dor ya mabe te. So motu moko bapesi yo 1000 $, leka na TV, finga Merveille, wow, nga mpo na nga naomonake bosalela nga publicité. So moto afingi nga, eza lokwa mpo bato mosusu bayebi nga te. So ntango ofingi nga bongo, ntango sikoyo moto mosusu bafinga boye, nani aninga ayeba Merveille? Nga nazokende yo sikoyo nde baobaye yo, mpo ntango moto wana aninga approche nga, amonake na motu babanda ofinga ane ndenge bango babanda ofinga te, comprendre? Maestro ya papa, bokosangisa te na bato oyo asali ndeti ba ebwele, niet nini, sumba bima bo te, wana eza toilette. Voilà, JB Kumaluta, un pétrolier de Dallas, oyebisango nanga non, Fabre pene aza petit na nga parler, donc wana ata bameki bakoka te. Nga loba eloko moko boye na mosala, tosalaka mamba bien, parce que wera so na babaki eloko moko abi okanisa nde comme si okatoka ntango osambela bo osimbisa Yesu, nzoka nde osimbi na yo Satan. Ayebi pourquoi aloba ebongo, parce que baerreur ebele tosango na kati ya musique oyo. Merveille, tokomi na biso kochute, mais nana naloba loka conseil nini okopesa na bato oyo baolinga bakota, na baoyo baza de na kati ya mosala na bino, et puis na baoyo baotala na ndako, bango baobanga koya, conseil nini okopesa bango? Bobanga te, bobanga te, boya e, boya totravaille, boya vraiment. Conseil na opia bino kaka e, musique ya nango facile, mais biso mo motu tokomisaka yango difficile, comprendre? Mona musique ya nango facile, oyoka motu mosusu kaka e, musique ya pasi. Musique ya pasi te. Quand tu connais, tu connais. Quand tu connais pas, tu connais pas. Ouais, et biso, nous on connaît, on connaît les métiers, on t'attend pas. Et yango, boya tokosala musique e na baoyo boza da na monde yango, respect kaka e, korespecte kaka. Ba mikolo, kozala pe, kozala pe vraiment, vraiment, vraiment na, na kati ya musique, kolinga nano eloko ozosala, et kosala pe mosala bien, et c'est ça, boya, to travailler, groupe ya nango, mi, en fait, musique, bakanga mutu te pona musique. En plus, orchestre, so yebi mosala, okota, ndeshi ba Neymar synthé. Siko mabe moko kaka po maestro, biso ndeti nga nazala na ngai so na light music te. Okoma wapi? Nakoma na Villa Nova. Nazala so na light music te, nakoma na Villa Nova. Et boya. Villa Nova nde eza nini? Université. Siko bango so bayeba ozala na light. Te, bango bazala na université te. Light, light te, light te. Na boyi na oloba te, mais light te. Bango bato wana baya, bato balingi musique, bato bolingi bo travailler na biso boya. Et na ba danseuse na ba niko banga merveille na musika te. Ba approcher mutu, ba affronter mutu po po ça la vraiment bien. Voilà programme. Oui, ba déplacement ça, ba déplacement ezali et ba déplacement ça to voyager, je crois vendredi, vendredi le 7. Po to beta le 8, le 9 na Matadi, na Matadi toza bongo, to beta kuna et ba tutu ya Matadi ba mama, ba papa, na yebi ke na ko tanga ko tutu au son nombre quoi. Au so quantième fois pona ke kuna, na yebi ke boyamba nga très bien ba camarades na nga nyonso boza kuna. Nalinga bino ya trop, ba gros bisous na bino et tozala na bino wana le 8, le 9 tobeta wana na kermesse. Voilà merveille, un dernier mot puis na batu na yo, moi numéro pas contact et ça peut bien. Te moni oyo ya télé, oyo ya télé et na mon moi ça. Comme na pesa numéro te ponton pe na yambo opesa pe ka numéro te za na ba peksa o. Na peksa. Ba peksa nga te za ka respect ya respecter na moi moi si na za na moi moi si na ba contrôle na ngai, tu vois, na ba contrôle na ngai na ba manager, na za na président, na za na na toza na secrétaire à groupe na biso en même temps nga pe na za na ba na vie na nga privé jamais na kopesa numéro na nga na télé boye te po eza identité na ngai, tu vois. Et ba tout cas so boningi bomona nga bobeti sur Facebook, Merveille ya Mado ba pirate ngo ezanga te mais bobeti kaka Merveille Makengele Zigida wana nde bozwa nga so obeti kaka Merveille Makengele Zigida wana ozwa ngai na Instagram obeti kaka Merveille Merveille Makengele na Instagram ozwa ngai Snap obeti Merveille ya Mado ozwa ngai et tokosolola tokokoche tokobeta masolo conseil na bino pe ba remarque na bino pe ba reproche na bino kutu et ça l'a vraiment plaisir et ça l'a vraiment bien et nalinga bino ya trop so moto aza na mposa na nga conseil nini akobenga yo bosolola kaka tosolola kaka. Eh? Moi bato na yo. Moi bato na ngai napesi mbote pa ya napesi mbote na epa merci na epa maestro Fabricas pour na sala merveille, hein, merveille ya Mado et maestro Fabricas atika nga te papa azaki na nga toujours ba conseil na yo napesi biso mbote na light music nyonso light music mobimba pona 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 musala kitoko tosali ensemble na merci na Nzambe po yende mutu abandeli na biso depuis ebandeli ezalaki vraiment facile te pour nous réaliser album oye wa vraiment na website bino ezalaki vraiment facile te mais quand même Nzambe a aidé biso tosilisi yango lobi ezalaki sortie officielle nango et nayebi ke lelo da bosomba yango boyoka da banzembo bomona da banzembo eza wana déjà banzembo tout oyo ya bamisi na bino oyo bolingaka eza wana boyoka yango et nayebi ke boza vraiment déçu te. Merci na ba merci na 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 ah non plus merci na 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 ya Christian Decon pour na ba conseil pe ozalaki na nga tout le temps pour na ba conseil. Merci vraiment na Linda Kitata, Linda Kitata sœur na nga Linda Kitata ye na benga ke Zigida na ke pa ena ena Kitata ena Kitata wana pe pire sœur na ngai na kati ya Paris wana ena Kitata ye na be ye na bengaka ye ena Kitata ye na bengaka ke usine usine ya biloko nyonso na Marcelo Marcelo Cavanda Marcelo Cavanda mobali ya Linda Kitata napesi bango bambote na kati ya Paris wana namoni fabulous ye vraiment fana vanda normal babi fabulous viens nga fabulous na kati ya Paris viens nga fabulous Makanda énergie plus fabulous Makanda énergie plus papa na yo faut boire kai. Pesanga komona bien na kobwaka ye te. Papa na nani? Papa na nani? Yo fo bwaka ye. Fabulous Makanda Énergie plus papa na Maëlys Made in Paris. Donc oui. Made in Paris. Donc il va saler kuna na Paris. Oui, ye non, ye Paris vraiment. Ndo bwaki ye boye ta musu na obenga o déjà. Ya Donc Fabulous Makanda, hein, Fabulous Makanda na Paris na bandeli yo donc papa na Maëlys hein. Oui. Donc papa na Maëlys donc nga gros bébé donc giga de la presse na bwaki yo voilà. Ouais. Na pesi bino ba mbote na bino tout bolanda nga eh Arlette Muyuka, Arlette Muyuka. Ba bureau non non mon bwaki bon te. Arlette Muyuka te wana bato totravailla na bango. Nga na na bureau te, nga bureau na nga eza kaka musique. Nga na na bureau te, so obengi meme na téléphone yango oyamba nga moko et totravaillaka na travailla na travailla hip hop, na travailla tout et yango nayebisi bino ke baya bato tu boya mposa bobina, bato tu boya mposa botravaille na merveille boya. E en plus epa maestro, soki oyebi mosala, quand tu connais, tu connais, quand tu connais pas, tu connais pas, vous vous connaissez pas. Voilà, donc Merveille, merci beaucoup pour l'interview. Oh, nga lobaka komoni RDC oyo donc hein, tona ba talent non ba msuku no ba bimite bana ba parler donc toi ba mapeza scandale to pesa chance na album oyo ya maestro Cursus to yo kango ya ya groupe mobimba donc Light Music Villa Nova donc to pesa bango chance to yo kango to somba ngo ebele parce que mena onka lobi to somba to kapela banzi mona litoyi moko donc hey, hein, oreille musicale to yo kango bien va to ça no ba critique to yo kango nanu. Et puis moi je dis merci à Dédé Miongo, donc Dédé Miongo le caméraman le plus suspect. Et puis je n'oublie pas notre maman, maman GH, la maman de cœur, la maman de Jemima, gros bébé giga de la presse congolaise. Et je n'oublie pas aussi hein, JB Kumaluta, un pétrolier de Dallas, babé mingi mingi yo. Et puis JD Ilolo Bobo. Voilà madame tantine Clara depuis Hollande, moi si je te salue. C'est d'assez Masaya original, garçon capable. Donc place aux Aliwana nga gros bébé na pesi mbote. Voilà donc suksana na ngape na sukisi na na sukisi na Chris Maimona babi yanga ndeko Chris Maimona mutasala vraiment ba Facebook ba ba ba, ba Snap ba nini nyonso ezala normal ba YouTube et même so beti na YouTube gra merveille ya mado mona merveille azawana et Chris Maimona ba bambote no yango wana yanga ndeko na bosante ingénieur Sibos, ingénieur Sibos na kati ya sala Luanda Paris, Luanda Paris ingénieur Sibos ya yango wana na bosani te vie na ngai vous avez vraiment tellement ebele nani héritier Minimbu HM héritier Minimbu HM ya voilà. Voilà, na pesi mbote na ma consoeur et ma grande sœur Marlène Kasanga, la vraie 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 naturelle de la pesi mbote. Donc ça en est fini pour aujourd'hui. Nous allons nous retrouver prochainement Dédé Miongo de la hein, donc Dédé Miongo caméraman noyo Yannick tout là de la part de Dédé Miongo. Ah Yannick, na oliate na obwaka trop, na obwaka trop yaya. Moi na pota solonga na oliate donc c'est ça quoi. Voilà, on se retrouve prochainement hein, dans la même micro oyo avec Giga de la presse congolaise. Donc d'ici là, portez-vous bien. Au revoir.